Na Bozindo, ndimbola ya mama na likambo, na VOA Lingala. Oui, maître, to moni conseil de sécurité ezali na école Congo démocratique na mobimbo pona kotala ndenge kimi ezali bino bo bimisi mwa maloba na bo yekoyamba bango to lobana boku se bo singi bango nini biso to laksi bango que il n'est plus un secret que lelo oyo Rwanda ba responsable ya Rwanda bango nde bazali ko amplifier ko entretenir insécurité na est ya République démocratique du Congo depuis plus de 25 ans. Yangonde zali ko bebisa vie ya bana mboka ya Congo oyo bazali na est ko boma ko bebisa biloko ko faire fuir bato ko créer ko sala oyo tozwa ko benga ba violation grave des droits de l'homme ezali kaka bango. Alors parce que mission ya conseil de sécurité ezali qu'on fait respecter PP la sécurité internationale. Mon boulot oyo ba dirigeant ya Rwanda, bazali ko entretenir sous le label ya ba sipo na bango ba terroriste ya M23 et si e bouki déjà condition ya PP ya sécurité internationale na sous région ya pays des Grands Lacs. Conseil de sécurité bazali na obligation ya ko considérer que l'unique solution pour laquelle oyo ba ko sale la ezali kaka ko imposer ba sanction na Rwanda pe na ba dirigeant na ye sans oublier ba dirigeant ya ba terroriste ya M23 soki ba sali wana nde ko zongisa kimia na mboka ya Congo na est pe na région mobimba ya Grand Lac. Tango tuzolo baboye bapesa ki mitindo ete sese le fetu pe botele misi bitumba isalema mbala misa tuwe salamite kasi loko la conseil ya sécurité ezo kita kuna abino bo kanisi basa la nini penza po makambwana matosama. Esengeli ba yoka oyo biso tuzali koye bisabango batu ya société civile ba victime oyo ba koyamba pe ba akteur mususu oyo ya sous-région. Ezali kolakisa ke bato bazali ko entretenir insécurité po bazali ko encourager ba crime grave na est ya RDC ezali akonzi ya Rwanda et que pour l'instant solution mususu ezali te esengeli kaka kozela bango ba sanction sévère wana nde ekoki kozongisa bango sima pour que kimia wana ekota bato nyonso ba Congolais nyonso ba kimi bazali ba déplacer basi na bana na ba vieillard bakoka kozonga na ba milieu na bango processus électoral et reprendre kimia ezonga et que bato ana ya Rwanda ba dirigeant ya Rwanda bazwa pe engagement ya ko cesser na ko entretenir insécurité ba crime na kati ya sous-région ya Grand Lac. Nakolanda Thomas ya France na conseil de sécurité balobi bapaya bakinde bao bazana eloko kosala te na ikolo Congo démocratique balongwa kasi bazo singapé na ngambo ya gouvernement ya Congo kosala ete bato nyonso bayokana e bakinda ta na makambo itali mapona mimba oyo bato nyonso bakozala na kati ikolo bake bazo singapé masolo mais biso tolobi boye kosolola ezali mabete toyebi pe que na processus ya Nairobi pe na Luanda processus wana ezali na volé mibale oyo ya Nairobi ezali na volé ya discussion entre ba dirigeant ya RDC na ba konsi ba représentant ya ba groupe armé ba oyo ya M23 ba bengana ki bango parce que bango au lieu a continuer ba tika ko bundisa FRDC, ba soldat ya FRDC, pe ba position ya ba casque bleu ya Nations Unies, bango ba welisaki kosala kaka bitumba. Yango ba bengana ki bango na masolo wana. Alors, soki cesser les faits, ezali consommer, et que bato wana ya M23 ba se retire, ba zongi na place oyo basi ba komi deja na kati ya ba kor, oyo ezali deja lelo. Dirigé na président Lorenzo, je crois que wane kozala malamu
et pour recréer ma condition au yekoki ko permettre que ma solo ya ya malamu esel esalema makambo ya kubongisa maponami et reprendre pe na ba territoire o nyo sezali aujourd'hui sous les feux ya batuana ya batomboki ana ya M23 ba konzi ya Rwanda ba zongisa ba Sudan na bango na Rwanda batika ko entretenir insécurité puisque bango ba constater ba yebi que insécurité en ezali ko permettre bango basa la pillage ya ba ressources naturelles ya est ya RDC bato ya conseil de sécurité balobi pe makambo ya pillage wana kasi balobi pe bitumba ezali po M23 ezaka yango moko te d'ailleurs même M23 na ba msusu pe bazo funda ete mbula matière ekolo Congo démocratique ezwa ko bunda na masanga esangisa mina masanga ya basimba manduki msusu lokola ba mai mai na basusu pe yango ezo tia na likama bayi kabila lokola ba banyamulenge na basusu basengi pe ba ngumba na msusu bango pe batika bi tumba po kimia. Bon, na kanisi ke biso yebi ke biso tozali indépendant. Toza osala monitoring. Argument wane zali ya lukuta. Mokonzi mokote ya mboka ya RDC ti lelo oyo asi alobi makambo ya kuankuraje ba atake mutu tel parce que azali mutu oyo azali ko appartenir na tel tribu, na tel ethnie. Wane zali makambo ya lukuta, ezali bargument ya lokuta oyo ya ba dirigeant ya Rwanda bazali kobongisa ba pesi batu ya M23 pour que bakosa communauté internationale mais sur terrain ezali makambo ya lokuta kasi bamayi bazobundisa ba M23 te na basusu yango tolobi boye oyebi ke leloyo M23 bitumboyo babandiye bango na Rwanda bayepe ko affaiblir capacité ya force de défense ya RDC pour que ba se concentrer na makambo oyetali ba groupe mususu groupe ba groupe armé mususu neti ba mayimayi parce que e diminuer pe temps et cotisipe mo mbulu na planification ya FRDC oyesengela ki ba se concentrer na ko silis présence ya ba groupe armé mayimayi baza siko obligé ba se diriger contre M23 na ba soldats ya Rwanda pona ko protéger population civile ko protéger ba ville ba localité pe ya Goma. Donc biso to lobby ya liboso esengeli Rwanda alongola ba soldats na ye atika ko pesa soutien na ye na ba M23 atika ko sala exploitation illicite ya minere ya ba ressources ya est ya RDC atika ba Congolais bango moko ba bongisa makambo na bango entre bango moko to komina mwa suka kasi oyeza lokola to ba carte ya suka ya RDC pona soki batwa conseil de sécurité ba komi ona pe likambo lisalamite ebongwanite bino bokanisi nini ko kosala mali susu alors soki basali angote biso nyonso to kozwa toute la communauté internationale toute l'opinion internationale a témoin pour dire que makambo ezali ko salema na est ya RDC ezali ko salema avec l'encouragement ya communauté internationale pe na batu oyo bazali na kati ya conseil de sécurité parce que musala na bango ba créaka Nations Unies conseil de sécurité pona kobongisa makambo ana ko intervenir pour que kimia ezonga sécurité ezala basi mibali bana ba vieillard batu nyonso bazala protéger sur le même pied d'égalité ba koki ko welisa kosil se bitumba na Ukraine parce que Russie a attaqué Ukraine te ba pesi ba moyen ebele ba ya kotika oyo ezali ko salema na est ya RDC wana eko disqualifier les Nations Unies je suis sûr que ata ba africain nyonso ba ko constater finalement que ezali comportement moko raciste. Matin de mingi tuemba kibongo maître Georges Kapiamba Mukambi ya ACAJ, ou association pour l'accès à la justice au Congo. Matin de mingi.